Somba fromage vache qui rit pour nous gagner le prix et les belles Bolanda. Et normal, Bandeko Abetesco, pousser ni pemeni à population, Bandeko, Bondi Melangaï, maman nage concours Oyo, la vache qui rit. Soki osombi fromage na yo, Ndeko tala kosa le RRT, yako bwa ka papier Oyo, bomba yango soki e komi 8, yeba ke Bandeko. Ya Betesco bako leka na kominto kartyo sika ovandi bako sala tirage soki olakisi bango 8 papier oyo bako pesa okupa moko pe soki tirage komi na suka oko ganye biloko ebele telephone casquette t-shirt bic na paquet ya fromage avec un parti pe idéologie keba e soki ona te soki okokisi 16 etiquette oyo yeba ke soki Bandeko ya Betesco baleki na komito kartye na bino bazali kosala tirage olakisi bango ozwi na tirage okozwa ba prix ebele lokola groupe électrogène lokola congélateur ngombe ya mobimba casquette t-shirt na salon oyo okovandela na lupango noto na ndako no kitoko ekei. Likambako kama na wenze.